Tozali ezabongo ya bino mama Yvonne na kanisa bato ba otala biso ba lobi mama Yvonne azongi sukuna po ba omona décor hein décor ndenge ezali ba oba yebi ba yebi ja ah ke sukuna hein na lisusu awa na mabele masantu epai wapi toyaka koluka mosai na nzambe prophète oyo to bengra pe na bakombo ebele lelo suna olinga to bandela no makambo po bakombo ekompe mwa mi Ministère prophétique évangélique Mabele Masantu. Nzambe na biye toza prophète bin musolo rappel nzambe ba message za mwa mingi ya koya. Mais ya mbuto yo kana likamango oyo tukoko solo lelo to oyo nzambe alobi pona mboka na biso. Lelo nzambe apesi ngai na 1h du matin. Ala musinga ke benga mama Yvonne Irija. En tout cas, c'est un message clé. Oya congolais nyonso sika azali. Ayoka oyo nzambe alobi banda nzembo oyo ekobetama nini elobami na kati ba prophétie pe ezana kati ya nzembo wana tolanda nzembo bongo tozonga na message nzembo ezali Afrika aka ma liberté hein c'est ça Afrika ngonga nini bonsomi nanga bongonga nini nakozwa bonsomi nanga Seigneur.
régie pour la nzembo kitoko wana eza bongo intitulé baindo ngongani tukozwa bonsomi parce que awa magazine la image ya Congo ma toujours balingala mais na baipi baibi le poto Africa accord ma liberté papa tous ko yoka nzembo wana na modindo makasi na yebite liberté biso tokuluka ka mikolonion so ba prophète ngombo yetale bele bele tisiko biso to beta ka masola monsomi to zuka kate yoko kolobani bon quand même moto na moto akoyoka na nzembo sima ya koyeba nzembo après na message tokopesa tokuya botala makambo sima oyo moto na oyo tumi tokolanda yango sima l'essentiel tokopesa na no message oyo eza en direct très important oui. Message ya lilo o nzamba lobeli avant tokopesa message batangela biso Genèse chapitre 6 verset 6 atika na 7 Yawe ayoka ki mawa po asala ki bato pe atia ki bango na mokili. Motema na ye etonda ki na mawa. Bongo alobi na koboma bato nyoso oyo na sala ki na banyama nyoso pe bandeke nyoso. Pamba te nazali na mawa po na sala ki bango. Amen. Oui ya liboso. Message ya liboso. Congolais. Ce qui est au bongoli moté maté, au kokoufa. Message ya liboso. Congolais nyos. Ce qui est au bongoli moté maté, au kokoufa. On est un message ya liboso. Message ya mibale. Ordre mondial ya ba occidentaux. Zamba boy ya monako, na Congo. On a un message ya mibale. Na zongeli lisusu ordre mondial ya ba occidentaux zambe ya likolo aboyi yango nako na Congo wana message ya mibale message ya suka ya misatu discours ya président Macron zambe aboyi yango nako na Congo po ya misatu discours ya président Macron na mboka ya Congo zambe aboyi ya Yango na Congo na biso na suki wana pas de commentaire. Isa message ti likolo. Isa le roi conseil ba discuter na ngote. Ba nzima kaka. Likolo nzambe alobi na yebite. Buna maima so nzambe alobi biwe. Ose na nzambe soki ba kongole ba salelite. Ma kwa zo bonga mapona ko yana mboko. To pesi message. Moto amonaka za nzambe. Moto asalaka nzambe. Ngana alobi de la part ya Nzambe to pesi message si matokotala makambo nini Nzambe koloba lisusu oyo eza message très important ya Congolais nyonso aye ayeba yango soki okoloba ke nazongela ke yokana ki bien te nazongeli mais Nzambe alobi kotia commentaire te pas de commentaire to kotia commentaire après makambo koleka merci.